Alors moi je me demande toujours, ntango osala moninga mabe ya bongo obwaki ye neti mbasu pour gagner quoi? Parce que elle a sa vie, aa na étoile na ye, aa na baopportunité oyo Nzambe atia liboso na ye, aa na bagrâce oyo Nzambe atia liboso na ye. Tu es toi, tu es Jemima, moko okoma jamais Evelyne. Mais lelo boye namoni na biso ya presse, motema mabe ekomi, jalousie ekomi, rancune ekomi entre biso, nayebi te. Nakosenga eloko moko mpona matanga ya Evelyne Kamo Lopez, totika bilobaloba. O mbasu babwakeli mpona mbanda, o babwakeli kota media, o babwakeli kota boye, surtout famille ya Evelyne. Ba propos tenu oyo bozoloba ke mbasu wana euti kote ya ba camarade na ye, ke babandaki kobundisa na mosala na bandaki kosala, bino boza na ba preuve. Comment bokoki koaccuse bato kaka boye ke euti kote ba camarade ne aussi longtemps bino moko nano famille na bino eboso euti na famille na bino kasi? Oh, ebongo soki te mpa na bino moko mpo bolobaka na baninga, eboso te mpa na bino moko to boloba nini? Tolela ya eve, tolingi désordre te. Moto amoni kosala désordre na matanga ya Evelyne Kamo Lopez, en tout cas aire yango koya na yo te. Oyo mpo omoni ke de son vivant bonene koloba na te, kosala mpe semblant te, koya te, tomona oke oyo kolela. Bato nyonso baloba kende na kapache banda kosola te kipekapeka, me tomoni akati suki Cindy Le Cœur ye wana aye na matanga, me na beauté nini? Epuis alobaki na beauté boye akoki aleki Karine na kitoko. Oyebi yo kipekapeka oyoka soni te mama. Batia mpena la baronne na kitoko, batia ataka la baronne na kati kovo ya coupe te ya kovo mpena kovo limbembele aleki na kitoko. Yo mama babengako nani? Epave elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba wana ngai babu boyebi ete ah epave donc oyeba ye mili na poto ano mpe na Grèce na île eh? Ole bosepela nde bomoni mpena na ntima kola France to ya Belgique to ya mboka azokende nde bomeli ba champagne ti sikoyo champagne bomela mpo bosala yango neti nini? Oh babata soni eh? Lelo bosangani na Grâce la ngubu mpo bosepela mpo na arrivé ya mayemi na poto mpo bosala neti nini? Mpo Karine aka ye moko maliaka bino kuna na succès bino kutu baso ekome boso moko na bakisa nde esani. Tosola makambo ya basite, so totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge indusa, na ndenge makambo, po tozwa ba news ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas, oyo toyoka yoka baloba loba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua Victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino sida bilela confirmé nana koboya. Donc biso tout to s'abonner massivement na ndenge idéologie ba européen botondana po bolanda ba faire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number 1 na bango c'est JB Kumaluta le pétrole de Dallas. Toza ensemble. Sida bilele na ndenge indusa Victoria Iserta. Amen. Tchiki tcha tchiki. Bonsoir, bonjour, ça dépend de l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Nous c'est Congo Victoria à travers votre émission Micro Libre avec moi Jemima Kobe de la presse congolaise, la giga, la femme du patron. Voilà, je suis là pour le compte de l'analyse. Hein. Donc, on est au message na bino, bato bolingaka nga, bolingaka nga, makasi kaka lelo mwa fort. Na ba kino bolingo ya nga na bino nayebi te quoi, je vous aime tellement. Ata ba bofinga nga, bato boloba makambo boye mpo na nga. Donc moi je vous aime, je vous adore parce que sans bino nga na te, bino nde motu bosabona na Congo Victoria, bino nde bolikaka ba vidéo na biso, bopartageaka ngo, boaimaka, bosalaka ba commentaire na ya mabe na ya malamu. Franchement nalingaka bino kwa mingi, nasepelaka na bino makasi. Voilà, merci beaucoup na l'oeil aza nsima caméra, merci beaucoup na boss na nga JB Kumaluta le vrai pétrolier de Dallas, le boss charismatique. Voilà. Je suis là encore une fois pour vous parler par rapport euh, à Makamoto Lekana. Je dis merci maintenant j'ai Maïbele, mon sponsor, il y a Paul Ventour et Mafoula, et bah, lobby euh, Papa Nounou. Hein, donc, euh, et puis, euh, Ado Senga, Maître Sengi, qui nous toujours, toujours depuis la Suisse, bah, la 1m95. Bah, lobby euh, euh, Willy Mavita, les coffres fort depuis Dallas. Balobi kuna eh, bato basoutenaka nga mama Yvette Mbiya la japonaise hein? Donc la japonaise euh, la femme très belle hein? Il y a Londres, Mamida depuis l'Anvers, maman Chantal Kiala depuis la France, bato tout hein? FM depuis Paris. Donc naza na bato balingaka nga, nga mpe nalela bango mwa mingi, nga mpe nalela bango mwa trop, nga mpe nakaka bango mwa fort. Voilà, je vais parler euh, na makambo oyo bino tu boyebi, na makambo oyo tokufeli yango lelo oyo toperdre une chroniqueuse hein, moko ya biso ya presse, il s'appelle, elle s'appelle Evelyne Kamo Lopez Mama Lopango. Donc elle n'est plus, elle s'est éteinte le 13 hein, donc euh, jour moko na euh, oyo King Kester atika biso, ezalaka le 13 février. Et puis euh, Evelyne Kamo Lopez ye mpe akufaki le 13 février, donc même date que King Kester Kwango Lozonso. Donc soki tokozobanda koimmortaliser King Kester côté na biso mpe presse, tokoimmortaliser Evelyne Kamo Lopez. Voilà, beaucoup de gens bazosala barago ou alors bazoloba ebele ebele par rapport à liwa ya Evelyne. Moi, je dirais que Evelyne, d'abord, mbasu babwakaki Evelyne ezalaki na sexe te, s'il vous plaît, ezalaki na côté ya cuisse, c'est-à-dire na mopende eh? Lingala yango na mopende, na cuisse. Alors, étant donné que eza infection, ça peut aussi infecter euh, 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 la partie, comment, le partie intime, et puis koki mpe koinfecter partie moko boye oyo eza intime. La preuve en est que elle ne pouvait pas porter des habits, parce que pour la neti pa sous-vêtement okoti yango, parce que cuisse eza ya kovimba. Elle était malade, mais ndenge bato bazoloba ke non, babakaki mbasu na sexe, non, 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 totobe tochanger information te. Ou alors so boyokaki yango, peut-être ngai nalobaki yango mosusu, nabetaki libaku na maloba. C'était pas na kati ya partie intime ya biso basi, mais ezalaki plutôt na kati ya bacuisse nde motu babwakelaki yango. Alors moi, je me demande toujours, ntango osala moninga mabe ya bongo, obwakeli neti mbasu, pour gagner quoi? Parce que elle a sa vie, ana étoile na ye, ana baopportunité Nzambe atia liboso na ye, ana bagrâce Nzambe atia liboso na ye. Tu es toi, tu es Jémi moko, okoma jamais Evelyne. Tu es Jémi moko, okoma jamais euh, okoma Afifi, okoma soki mpe nani. Non, eza yo, eza yo. Mais lelo boye namoni na biso ya presse, motema mabe ekomi, jalousie ekomi, rancune ekomi entre biso. Nayebi te. Moi, je me dis toujours, baguerre oyo tozala, baguerre mo eza baguerre loyale. Franchement, ata lelo, je peux, moi Jemima Ibele, je peux me permettre nabanda koloba ke no, Mili akufeli mwana eh, patati patata eh. Na expliquer bino mpe le pourquoi nasalaki yango. C'est parce que afinga eh, papa mokonzi que non, mikuwa wana ezopola na cimetière. Afinga bato bakunda eh, mwana Marka na cimetière ya Kitambo, cimetière ya bapauvre. Étant donné ke naza na bafamille ebele bakunda bango kuna, nayoka epasi yango moi na réagisaki. Mais ce n'est pas dit que nasepelaki na pasi ya moningaki akufeli, na bana komelela yango, na bana koliela yango te. Et si Karine a réagi comme ça, parce qu'elle était la concernée. Oui, biso tosalaki baémission, mais moto akoki pasi koleka biso la baronne, parce qu'on a touché la personne de son père, de son défunt père. C'est normal a réagi bongo, mpo mbila etelaka partout, etelelaki ye, etelelaki ye. Lelo boye, matanga ya Evelyn Kamo Lopez, nayebi te soki division ekoti déjà, mpo faut informa bino, bokabwani ekoti déjà, bakomité ezosalema ebele ebele. Moi, je me demande pour quel but. Pourquoi ne pas ke bosangana kaka, bosala komité moko, bosangana bino, bozala kaka uni et puis bokunda ndeko na bino? Moi, je sais pas quelle différence y a-t-il, nayebi te, o bato ya télévision na bato ya internet. Pour nous, c'est ça notre télé. Parce que vous allez nous regarder dans la télévision, na bino quand même. Botalaka biso na ba iPad na bino, na ba téléphone. Évidemment aussi ba émission basalaka na ba chaîne ya Kinshasa, batia yango toujours na ba internet. Donc toyaka nde moko. Mais sauf qu'à l'internet, il y a du blabla. Par rapport à traiter information, des fois on ne traite pas des informations. Tozwi kaka boye, toye nango brut, moment topesi. Mais à la télévision, il faut le traiter. Oye na info mo, il faut bolatisa yango, botia mosusu boye pa botie voix off, tout ça. Mais souvent chez nous, voix off totia yango vraiment na mwa passe. Peut-être yango wana ba norme oyo ya télévision, ici à l'internet on ne respecte pas. Parce que bato ebele bakotika baza ba parasite, bakotikoti na mosala oyo ka vaiga vaiga. Voyez, mi babiso nde toleka kata télé, na leka na télévision, nayebi comment faire un papier, c'est-à-dire faire un conducteur. Nayebi comment est-ce que soki naye nasali ba news na ngai, et puis nayebi nde nakosala condensé na ngai peut-être ya semaine mpona apesa yango neti comment est-ce que ezalaki, nasali condensé na ngai, natieli papier na ngai, donc conducteur na ngai ya émission na ngai. Je sais que je vais commencer par ça, par ça, par ça, par ça. Toyaka mpe kaka na blabla na internet parce que c'est internet. Mais soki lelo boye nazongi su na télévision, parce que naoteki na couleur télévision, na 2S télévision, et maintenant là je cherche une chaîne de la place oyo nakoki kotravailler na banorme ya télévision. En tout cas bomona nga na banorme ya télé, bomona nga banorme ya télé. C'est pas dans les délits comme ça. Oui, il faut faire des délits parce que bato beyebi balingaka biso mpe kaka na makambo oyo balingaka biso ba délire oyo. Oui, oui, naboyi te. Mais lelo boye nayebi te soki mbongo e, soki mpe baporte bazobetabeta, soki mpe babeda chu, soki babeda chuchuchu, baprêtre, bamécène bakopesa da bambongo yango, bamoni ke mo bazala bloc ya to bakoma ya kokabwana kabwana, tokomomona yango déjà. Et puis côté ya bato ya bainternet, nga yango nalobaka, balobaka kosangana na biso yaka désordre te, bakozanga bango mpe na baraison, hein. Eh, preuve ndeke ya na bango kuna na Poto aza mbeya mbeya, vrai mbeya mbeya. Ye wana avandaka na ndako ya bato, asalaka ba live na coin, bato bamona te. Zaka ta ekwanga, nasala ba live nanga molili. Oye molili po ani nasala molili po ani par rapport na téléphone na nga eza Tecno. Tecno na direct nde bayokanaka te. So nasala direct na ngai, image emonana ebinabinabina. Soki to bino botala yango na Poto, boloba nini ke non, esala bino misu pasi. Parce que pour que esala bino misu pasi te, yango mona nasala direct na ngai na molili. Bocomprendre sikoyo le temps nazela telefone na bien oyo peut-être motu motu ya malamu ya nsima matindela nga, atindeli nga. Bobanda soki omona nga nafandi boye, naosala mpena direct normal. Boni, boza bien? Soki bofinga nga mpe ko bongo yo na niveau lokoza na ya Tecno eza cher, mais nde eza nde Tecno ye Tecno nde basala nde bayokana te na direct. Eza teke naza telefone ya moins cher te, eza nde Tecno. Mais mabe mpe te, mpo biso nde toyabe tosenga na biso. Nazangi bombo na yo, osenga na nga na te. Biso osenga na biso la bango so ozanga asenga na biso. Biso bashe tosenga na biso neti nga na osenga na nga telefone. Ah, nayoka soni. Moto ya malamu nde aza bongo oyo amoni ke ndeko mwa azoya kini boye, atineli nga tiombo ti parce que nana besoin téléphone. Bozwaka sikoyo bavrai badirect. Et puis bosengi nga mpe ke nakota kosala baémission politique. Oui, je veux le faire. Nazwa téléphone, nasala yango badirect mo boye, moso événement mo boleki bamontaka te, bozwa yango bamoko ndenge nini ezoleka na makambo ya mboka. Bozwa yango vraiment comme si bozalaki wana. Esanga énormément plaisir. Bachroniqueur na bachroniqueuse ya internet, boya bato ya soni. Yango boya na mosala oyo na parasite e internet. Evie na nga nde eza boye, vie nasepela na makasi nene otravaille na site na yo. E ye mpe lokola aza besoin chroniqueur be chroniqueuse, problème te. Petit na nga, tosalaka bulu azwi yo, oye kosala nde du bouffon, oye kosala nde donc buzoba na kati ya chaîne ya bato. Po ani eza na kaka internet na TV, bazwa bino te. Te na baki différence na ngai na bango yana. Non, nayebi kosala direct ya télévision. Direct ya télévision eleki ya biso internet oyo, hein. Parce que na internet tout peut passer, hein. Mais na télévision nyonso ekoleka te, hein. Osala mpena du direct, obandi mpena tranche matinale na yo, pam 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 pam, osengi na nzembo ya Nzambe, pam pam, osali retour. Osengi retour, ntango osanga retour, annonce que tozongi sikoyo, tolobela lelo boye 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 na sujet na biso, bolongo na sujet na bato babandi kodébat, topesi moto parole, bosisi baparole, les gens babandi kokomanda, otanga bamessage. Donc tu le fais direct. Mcp mokonzi, chef pateme na oto ndenge osala direct na yo, osilisi mpe conducteur ndenge obaki na nga ntango émission na nga ezala boyeboye, na suka mpe oclore, osi mpe conclusion ya émission avec donc na kimia nyonso, na kimia nyonso. Mais bino 1 1 bino te. Mbote na bino soki balobela na biso, lobela na papa. Oh, bonjour chers téléspectateurs clair. Oh, bonjour na clair. Avant na mpe na mona internet, bo mpe boyekola mpe kotala mpe baninga ti neti mwa mwasi oyo ya teke na ofunde na ndenge mabe. Po eloko nini oyo ya koswanisa Junior Dayo na nini oyo? Soki bayeki makambo na bino ya bino, soki bayeki mpe makambo na mwasi na mobali, soki bayeki bacamarade, mais teli biso ta biso yaki réunion. Et puis chose grave, réunion mpe ngai nazalaki te. Bato bani kobenga a bato baobunda, to babunda, ngai eh kokoma ngai nakomaka prise, soki nazuka ya moke wana, ngai bia na rate ya ebele. Fai nazala nakosenga eloko moko mpona matanga ya Eveline Camo Lopez. Totika bilobaloba. O mbasu babwakeli mpona mbanda, o babwakeli kota média, o babwakeli kota boye, surtout famille ya Eveline, bapropos teni oyo bozoloba ke mbasu wana euti kote ya bacamarade na ye, ke babandaki kobundisa na mosala na bandaki kosala. Bino boza na bapreuve? Comment bokoki koaccuser bato kaka boye ke euti kota bacamarade? Osino ta bino moko nano famille na bino, eboso euti na famille na bino kasi. Oh, ebongo soki te mpa na bino moko, mpo bolobaka na baninga, eboso te mpa na bino moko, to boloba nini? Oh, avant d'abord bolongola soki la poudre na liso ya moninga, fo ota mpe la paille eza na miso na bino. Elle est partie, elle est morte, elle est morte. Vraie cause ya liwa na ye, c'est Dieu qui connaît. Bamosusu kuna oyo ndenge abonga azalaki kosamela na catholique, ake na église ya Kimbangu, soki ya kimbangiste, alongo wana ake na bima, bima ake na église des noirs, basitasa mbasi na église des noirs, yango wana bakozwa mpe esprit boyeboye. Oui, c'est vrai, bato wana mpe bazalaka ke il n'y a rien pour rien. Abikisi yo, matikeli mpe bilembo na ye, abikisi yo, mayebi ke na ntango bona récupéré na boye. Vous voyez, d'autres personnes ont dit que non, on dit que non, peut-être mpe kaka bato baba bakufi na malaria. Non, ekozalaka infection wana ka ya mbaso esila ye no bien te, ekota ekotaki ndeke kobenda bamaladi mosusu, aleki kosalemaka mosusu na nzoto, parce que mbasu normalement bato bayebaka te ntango oza pota, botiango bamatiti, bamatiti, bamatiti mpo ekausa yango. Oui, mais eyetika so infection ti, parce que bamatiti wana tuna kati ya nzoto, ça infecte encore le corps humain. Franchement, ezo koinfecte susu nzoto ya motu. Yango mpe ememi eve tolela ya eve. Tolingi désordre te. Moto amoni kosala désordre na matanga ya Eveline Kamo Lopez, en tout cas ere yango koya na yo te. Oyo mpo omoni ke de son vivant bonene koloba na te, kosala mpe semblant te, koya te. Tomona oke oyo kolela bato so baloba kende na kapashe, banda kosola te kipekapeka. Me tomoni akati suki Cindy Le Cœur, ye wana aye na matanga me na beauté nini? Et puis alobaki na beauté boye akoki aleki Karine na kitoko. Oyebi yo kipekapeka, oyoka soni te? Papa, mama, batia mpena la baronne na kitoko, batia ataka la baronne na kati kovo ya coupe te, ya kovo mpena kovo limbembele, alekoka na kitoko. E en tout cas bino basi ya basi ya bainternet oyo bona makambo e yoka ti suki na oyo ya Cindy, oyoki Cindy osala bato mabe, bato ebele mabe ya Cindy. Yo wana na elongi no kitoko wana, vrai chéri, okata bacoupe no esimbaka. Aya, bato bakomi kolanda yo, bakata basuki lokwa yo, mais ezosimba te. E nzombe, ah bon? Oh, kitoko mpona chute na olobela nao par rapport yo mama babengako nani? Epave elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba, elilingi ya mpamba wana ngai mbabongo boyebi ete ah, epave. Donc oyeba ye mili na poto ano mpe na Grèce na ile, eh? Ole bosepela nde bomoni mpena na ntima kola France to ya Belgique to ya mboka azokende. Nde bomeli ba champagne ti. Sikoyo champagne bomela mpo bosala yango neti nini? Oh, babata soni eh? Lelo bosangani na Grâce la Ngubu mpo bosepela mpo na arrivée ya Mama Mimi na poto. Mpo bosala neti nini? Mpo Karine aka ye moko maliaka bino kuna na succès. Bino kutu baso ekome, boso moko na bakisa nde esani. Seke bino bomaki bino bino ba faible yende ayapesa no force. Yango te bosepela mpo ye nde ayapesa no makambo, apesa no force. Yango boyo sepela, bosepela, bomela ba champagne. Ba malade. Hein? Bo mayele ta? Yo Grâce la Ngubu oyoka na souci te ya vie na ngai. Nazalaki na ngai mwa bien ntango na banda na bota nazomona moto ya malonga te. Banda na bota makambo ebele ebele ya ngai mpe esimba te bote na ngai nakoma nde epale. O se soucier. Na mitunaka yo epave ozalaka na mobali te. Comment un homme akoki kosepela mwasi ne asala ba blabla na internet? Nayebi te. Nayebi te mibali ya poto ba se comporter bon point. Parce qu'un homme qui se respecte akotika mwasi na ba délire na télévision te. Jamais. Karine asala ba direct, asala ba live na ye, moko Karine obala bomona pe vini pe échanger. Bozala calme ko. Biso toza na problème te. Tolingi Mama Emilie akoma na poto po totala makambo nde ezokende. Tota pena guerre yango nde ekende pena guerre ya 40 à 45. Tosepela. Toboya po ani. Oh. Nga sepeli ndenge aleki mai ya Grèce. Mai ya seka ya ba fils oyo aye Nzambe asali ye ngolu aleki yango. C'est bon. Dieu, gloire à Dieu. Kitoko. So sepeli na bonheur ya moninga. Nzambe pe asala po na yo. Na sepeli ndenge akoti Grèce. Nalinga akota na France. Esala nga bien. Tota siko bitumba yango parce que yebaki non kayo nakota na nzela makolo yaki na nzela ya bwatu. Ye amataki na nzela ni mama na satana. Eh nani bebe nani ah bebe nkome kinga samania. Comment on ozalaki su nani samania? Mama na samania, mama na satana. Eh kozaka na ba moko na ba nia na suka. Sa na nia bakomo wana entre yango wana. Mama na samania, mama na satana. Yo kuna touche mingi te na ozolo kota France pona mingi toza na stress hein. Il wana eza place moso message na toza na stress. Na olinga okota penda na France po tona expliquer yo sikoyo bien po makambo yango sikoyo ekoma bien. Mais na expliquer yo moto aza produit fabriqué par Karine Mokonzi yo épave. Basala yo epa Karine, Karine moto asala yo. Ata bosangani bino nyonso. Bosangana nde bokosangana. Karine Mokonzi est au top. Et puis naloba pe na président Franck. Président Franck na makambo oyo to eleka na oyo basali ba émission, nga pona nga nalobi ozwi. Oyebi pona nalobi ozwi. Oyeba ete mutu nini oko s'engager na ye na musala. Mutu nini oyo oko travailler na ye. Bato mosusu pe mosusu banyonso bango bien te par rapport bamoni ke non ozala na mwa mwasi na chaîne na yo. Mais tala yo ndenge abalukeli yo. Likolo akufeli mwana na yo okie te ekomi problème. Opesi ye contribution te okabaka te ekomi problème. Akomi kokumisa ba kadogo, akomi kokumisa ba kuntubiriki. Eteya bato nyonso to bazwa bango. Inutile répondre sur Marie-Laure parce que Marie-Laure asali d'ailleurs ba émission atuni yo direct na ye ekoki koloba esu te président Franck. Na mayele oleki Marie Mili. Na mayele oleki pe Marie-Laure wana aza eloko te. Oh Marie-Laure aza nani? Moto ayiba yiba ba vidéo bato mpo asalela yango ba direct. Vine kaka direct. Ayambaka esalema de invité. Vine kaka ba direct ba direct. Siko alinga bengo pa koti na buzoba na jeu ya Marie Mili po ani. Yo ya moto bato ba respectaka yo. Hein? Président Franck Stemay, bato ba respectaka na mboka oyo. Alors kotika te likolo ya mutu moko boye abebiselo valeur koma ko répondre na télévision po bokoma nde moko ye pe tango amona yo répondre ye pe azongiseli yo après pe ozongiseli ye te comme buzoba yo bala tu es un responsable bakoma dosite komona mama buzoba te esalemi ndenge esalemaki point barre. Na bolingo ko sosi mte bato bakabwa eboka na mosala. Oh, na bolingo pe koza pe mobali pa na bambongo na ebele pe na poche. Makabela ko pe te. Eh, tala makambo elekaka na bandako mabala eh. Otuna mwasi mosusu banda mobali nasombelaka mobali nasombelaka liputa soki aboti. Même le 8 mars asombelaka liputa te. Saka soki azwi zemi, ntango akende kobota nde ntango asombelaka bilamba sika na esili. Tokutana su mokolo ozwa su zemi, soki ezala après 5 ans. Eboka na mosala nde soki opesi mbongo ya mwana te nde ekomi le problème. Abosani ke non soki abandaki kozwa ba 200 dollars ba 100 mpo na ye koleka na chaîne na yo. Abwaka mabanga na chaîne na yo. Alinga na créer na problème na Ferre Gola po afinga eh, les padres na chaîne na yo. Na yo ne nanga za ingrate. Il fallait ça ba buzz tout ba succès tout ça na na chaîne na ye moko ti. Mais ba succès tout ba succès tout ya sala sala na chaîne na po na ko sa chaîne na ye moko incapable. Tant ce qu'on doit comme na poto de scol ko sa chaîne na ye. Mais amayele temps. Amayele temps. Fa ye falaka yebela. Nga na peso yo mama Emilie devoir mpo na komo okoma na suka. Zala na bana membre na yo. Zala na ba chinois na yo. Zala na ba mama autorité na yo. Zala na ba charge na yo, zala na ba défenseur na yo, ba nzoyi na yo. Mpo so oza na bango te, kaka ba mama mibimba wana omona ba mama mipepe wana nde bando lobela o. Bozwa problème. Mpo ba charge tokoya avec force. Ba comprendre que wana charge ya moellon. Oyo eza sikoyo personnage ya gros bébé de la presse congolaise, de la giga, la femme du patron, bombe atomique. Mama mokonzi na bango tout la botifa la bellissima ngai ti mama bilengi bilengi nga otuna nani? Oh, mais moi c'est moi, c'est Jemima ti omona yo omona nani? Moto olingo finga siko na commentaire omonga ndeni? Eh oui, afinga nga nga te ofinga na nini maître Gims soit nga te oyo eh, mande neti kwa zwezwe eswa na nga te parce que je suis comme ça. Parce que nabiki na longola lunette natikala nasala ba mission sans lunettes ebele bozanga mibali na mpo bano ya kote na nga boko se désabonner na mibali mibali ba se désabonner na bandako na no ba s'abonner na ndako na nga boyebi yango te thème ezalaka sikoyo ya mokolo nango. Et puis na maître Gims yango na longola te quand même kombo finga finga ngai komi kam kona luko sikoyo na Facebook na kombo no wana na yeba sikoyo nazoka photo na tiango na miniature nga na okoma mpe kaka tokende mpe mosika mpe na leta mpo ekoma ofinga nde bafutela mbongo vraiment. Donc nakomi na suka ya analyse na ngai. J'avais voulu seulement ko interpeller bato ke totika désordre na matanga ya Evelyne Kamo Lopez, tozala uni, tozala bomoko, tosalama tolela matanga oyo na ndenge moko ya malamu, na ndenge moko ya kimia. Totika baconflit, totika makambo oyo tokoki tolinga tosala, totika yango, ça n'a pas de sens. Franchement, eza na sens te. Tozala na bolingo, tozala na bomoko, tozala na unité, tozala na confiance, ekosala biso vraiment vraiment bien. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui. Je remercie tous ceux-là qui ont disponibilisé leur temps pour me suivre, hein. Donc na ba bobenga ngo j'ai mayo tolembi loba loba no yango na kandi bolinga nga et puis bolinga nga pe ka bonga pe na pe ka bongo. Voilà, merci beaucoup. Na osenga kaka matango eleka bien na place tout. Et puis pour na Dadi Dikambala déjà lelo bakende kosala koye koyemba, hein, par rapport basalaki nzembo hommage etikalaka lokola baarchive bayembelaki ye mage ata koyoka te, mais bandeko ne bakoyoka esalaka bien, emonaki bandeko na ye oyo baartiste basaleli ye nzembo. Voilà. Et puis nazo kosenga encore une fois makambo te eleka bien, eleka bien. Donc naokende okinga kati ekendaki kuna na matanga nayebi te, mais soki ekendaki tokoluka mo tozwaka image ya kinga kati ndenge yaki kuna na matanga epai ya Dadi Dikambala. Voilà, c'en est fini pour aujourd'hui. Merci na na caméra, merci na na montage, merci na le boss très charismatique JB Koumalouta, le vrai vrai pétrolier de Dallas, et puis Willy Mavite, les coffres forts Buffalo. Merci beaucoup na mon sponsor ya Paul Ventour et ma là papa Nounou. Et merci encore une fois à maman Yvette Mbia, la japonaise depuis Londres, Mamidaï depuis l'Anvers, Ado Senga, Maître Sengi, hein, Kinga Saint, toujours, toujours, 1m95, ya pembe, papa na Rossetti di Sengo Moka, bato nyonso bolinga nga, nga pe na mwa mingi, na mwa fort FM depuis Paris. Boza ebele te, hein, maman Chantal Kiala, ba misusu bakima nga ka awa. Nakozala na kombo na bino. So nakomi a ekimi. Ya dadi mabi moko na Mombele na Paris, wana grand frère na nga, akimi mpe mbala mère électrique depuis Belgique, mon frère obungi ngai nazoyeba te na luko wapi Akim, na luko place ni Akim Pemba, bato bebi Akim osa Akim ke nazoluka ye, nazoluka Akim Pemba nazomona ye te, mon frère, mon frère, je te vois plus. Voilà. Merci, c'était moi, gros bébé de la presse congolaise, maman Bilengi Bilengi. Autrement dit, la femme du patron. On se retrouve prochainement et que la paix du Seigneur règne dans votre maison. Au revoir. Tosola makambo ya basite. So totali makambo ya basite, c'est 001. Donc toza na number 1, mokonzi ya ba 001, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Blague te, lelo asololi biso makambo ya Victoria Télévision, Victoria TV, eye na bamopepa sika, ye na bamakambo nango na ndenge nango. Donc totala Victoria TV na ndenge ayindusa, na ndenge makambo, mpo tozwa banews ya lelo. Donc le pétrolier de Dallas oyo toyokayoka balobaloba, JB Kumaluta le pétrolier ayeli biso Victoria TV. Donc aluta continua, victoria certa, amen. Toza ensemble quoi. Totala Victoria TV oyo ya le boss, le patron JB Kumaluta ya bino, sida bilela confirme nana koboya. Donc biso tu tos'abonner massivement na ndenge ya idéologie. Baeuropéen botondana mpo bolanda baaffaire ya mboka ya par-ci par-là. Donc number one na bango, c'est JB Kumaluta, le pétrole de Dallas. Toza ensemble, sida bilele na ndenge ya indusa, victoria ecerta, amen. Chikicha.